Riti Misambo mwana muke. Vinga na sala ben ngapela ko bota Riti Misambo. Riti Misambo il a 25 ans. Nga mwana nga boso 19 donc ko bota ete puis mwana nga na bota kana za bateti mwana moko akola ka Chantal Bola bota banine niata nkas. Chantal Bola ngeso ma paradis ya sang rouge à lèvres na tongo. Ya sans poudre na tongo. Yo comment ça va dégager beauté. Ka su konde babara sa ngele ki makasi nazo lukamta longola. On sait quoi ça mutako vendre à l'est. Hein? Dans le bête sur la famille paradis, la famille paradis. La famille paradis, on se compte la famille paradis. On a d'accord, tu dégage. Tu dégages, va te faire enculer si tu veux. Que nous enculer sur l'inani pour notre guinane. C'est quoi ça? Moutoko ça soit les ça les missions na pas tout ni on se va ça la mission, ça va sujet. Sujet en moi les en internet, c'est bon ça la sujet. Sujet en internet. Grâce imbizi ana fingi mwana wana. Bolobeli grâce imbizi te bolobela kanga. Molaki si Chantal Bola star. Na santara masugi na yene ko lobali kambo. Mabele ninganaka. Mabele zo ningana maezo ningana pa ye. Mupepa ngwa ye. Oh mupepete. Na yebsa no na droit parole. Na la puissance à parole. So na vandi na lobby parole ata donc ngai ata bino bato ninganité. Ba miss na mai ba ningana. Vous comprenez? Ba miss ba ningana ye puissance à parole. Donc na rosa soit l'aise tenga Chantal. Na rosa la bien sous tenga pour na salle mission et Marie Misambo ko bonga na ba Marie Misambo bimana ji bien piano zanga. Ba photo ba bimi zanga. Oboni boyeko mutakufa. Biso ba mama biso ba kufa ya combien d'années? Ba mama na biso ba kufa ya combien d'années obo finir biso ba mama non so bazaka ba vivante ba kufa o. Na biso bo bossa ne. Ba mama biso ba kufa. Oto finga na ba mama ba kufa bazaka vivante. Do bo finir ba kufa. Donc on a le droit ko lobela na fingi Marie Misambo te na lobby. Et comme ici ko nina. Et comme nina ngona bino. Bokaza so bo gimasa vidéo longa te vidéo ko tikala wana. Na comprendre que quand tu YouTube be Chantal Bolo, bimi na Facebook be Chantal Bolo, quelle page et ça la bino kiol so ba tinga na ba page et ça la bino liboma c'est normal mon lac ici. Oh mon lac ici ba tiage partout. Surtout so ya bili kamune ba tiage partout. Mutela muninga grimace c'était na vrai chéri na l'équipe bino nioso. Bato ba d'accord na vidéo na salité. Vraiment mi on sarana te na lekate na sala bisala sala ba yombo ba nini te na sala mamwala te. Oh bolaskin. Ye vome vana mabagi ya diamé vana na loboko. Na bala ma trésor na nko. Na kene na mariage, na ticket na kene na mariage. Vous comprenez? Na bala mona linga kama na bala e. Na lela mandenga na bala e vraiment. Bon mata na tama bilambane. Na bala e te na bala bino. Eh ya ero na âge ngana na mona 19 ans. Ba ja mi kolo biso so na ngona internet ba ko sa ba âge. Eh moi je vois bala e. Moi c'est dans le moment faut bala e. Faut za na ndaka libala. Neti ngana na ndaka libala nanga. Sans problème à moto. Rando bino bolukela nga rando nga sala rando tena la pese dina leki. Na bandaka rando na kanga rando. Mokonza rando sala katepe futa kate. Mokonza rando sala ka moko ngai na beta tolo na beti tolo na beti na mkongo pa. C'est Chantal Bola, c'est maman paradis, la femme à parole. Na rosa à l'est, boko tchanga l'est, na sa vie nanga. Toi na mboka liberté, bo tchanga l'est. Et actualité zana na mirte, actualité zana rythme c'est bali mwana star. Ah mwana star. Netinga on est là le so bali mwana star kombo etambola. Eh wa mama bokilo na finga rabatu. Mama bokilo. Eh yo bali mwana Chantal, mama bokilo munoko eh mama bokilo munoko maza moté mabete. Di kamango za ninya. Et ya ninya je suis bino. Boyo ki presse na motema. Et là qui si bino Chantal Bola femme la parole. Chantal Bola sera yeka YouTube et bouger, internet et bouger. Na yaki. Et là qui c'est vraiment kazala qui ko ya mwana nzambe, makolese komaki et c'est komaki. Chantal Bola yeyo vraiment. Ala libia la muki na mo pe Marie Misambo te. Na la li ma bien na la muki. Ba mama obno bo finga la batu butu mo itonga pourquoi? Mama na ye mama ba mama bazara vivante ba kufa. Neti yanga kut mama kufa tikanga na 11 ans na vierge. Maïté c'est qui là? Akufa tikanga na 11 ans na vierge. Boniko. Boni ba kwasa boye. Boni yo liengu ba yo lie masango. Ya nini yango? Ya maam nini yango? Ya nde nini yango? Na la pe na tonga mobile da kende musana 5h du matin. Na moni mutu peta na ndeni. Mama mutu akobimela nga te po mama nga mo ba kufa ba bunda bitumba ba mort. Na ndeni yango? Na ndeni yango? Et na ba héros. Na ba héros, na tu verras papa biso. Na tu verras papa bino na ba héros.
Non to regarder sola lipeka de butu mobimba. Nga zate kwenda vutuka tenga na vanda ni na parler na zakane na parler. Vous comprenez? Ye linga wakuta linga ma star mo ma parade petit fona bala e petit fona longole na couloir. Po petit fona longole na couloir tetina kwani tina. Yo bo mona pa parade longola na couloir. Couloir ba benda ngamba mo. Abi o frère chéri. Po pa parade banda tilo la balate. Abala na bo mona vidéo ya moi sa bala. Abala ka Chantal Bola. Po ba image ça la raté. So ka bala ka bongo mona ba vidéo. Oh trésor habitu abala ki trésor te abala ka ma paradis. Chantal Bola ngeso. Plutôt kene ka boiti na mariage abala binote abala nga yango mo sapi peto la tisakinga na lo kolo na lo boko Chantal Bola ma paradis mobali na bala isia Eugène Fozo ngolu neti mwana na Rich Misei apena ngolu pela bala msuba bota ngane ko finga muta ku fata na lobika vérité la bi mekina ji bien pena ngamba tinaka manage bien pena ngasi na banga bino be muta ko trafiquer ngande azana boso boyene lo mo be makele mo ya wenja banzoi bobo kina bino ba mielte kasi ngama muta ko trafiquer nga na saki monsieur tika na bongo eza bongo bokende reporter plainte moni mbila kama ndoko na bino ngala kama bo sexanga ngama zana commissariat we mambeleka kunata nango yo kwela nga trafic bokende commissariat ze belebe botinda ko Rich na zana Londres kuna kende reporter plainte botinda ekuti yeku na Londres ani atango ape londonien tu gana national ta yeku na France au salon o boni bino ba trafic ko bo bang sam nango na trafic o leng sam mutu na trafic ya na sale mission mutu na sale mission et grâce mbizi kuta fingali bino Rich wana tu ka fingali bino Rich wana grâce mbizi bravo ndongo fingi vraiment et nga kuna bino ba dulcère mbo mekanga héros ngaba mekanga te nga ze lamba to ko soma na magazo mekanga nga la Chantal Bola na tika Chantal Bola na mola kisi pour les preuves ga sona ye bozonga ba actualité bat ba vanda na bande l'école bat botanga bozo ba bagi plus ba diplôme bozanga na ba actualité te donc bino bozanga actualité soki ka ma paradis ye mokonzi pa mbomoni ka za mokonzi na bino na mokonzi donc soki mokonzi ya poser ale ba ministre baza wana ba ngolo be te mo ba mokonzi sa poser ki na doki sur le YouTube doki na santi moto na doki si YouTube doki Facebook doki ba page ba doki pa ba tnoso ba doki ba dokumka nde ba beli malada ma bakabe malada bibi ya katia mwaza kana kisasa tondo benge na bidi ka bidi oboniko lumière DM kinga sana suka leader mokonza YouTube biju mobondo skin Abou Pia, Maman Linda de Souza, wesh mec ma gueule, c'est quoi le bail, c'est quoi les 10? Mère de fille à Fifi, Ninan. Ninan, Maman Linda de Souza, Ninan. Ma fan n'a Ninan. Ninan, ka son na na sali vidéo, ça la calibo, man a pour qu'il est Ninan. Laisse-nous dans la droit parole, c'est pas ma faute, moi qui tout dans Zambie. Ya musala na salaka. Na banda musala mutatinda na internet za la rater, na banda musala na ki chroniqueur, ti le na comme maman paradis, na mo kondi. Kambi ekolo mapata de sema talata les années trafic mon gars la moto bibi bébé c'est deux mon tema papa dudumbis mutela moto trafic azade sama mnonga sama mnanga bomona tena tika rando mena talama bomona tena kana rando tema na l'équipe bino na personne na maline bomona te Chantal Bola droit parole ya Maria Kitoko belesima droit parole a rando salama asute ana sala comédie masala ngai Frida ba charme c'est na mosko na ni ata mikolo ba charme ke notre vie c'est ko banda te ko banda la nga te banini non tu commences pas tu restes là bébé non ça suffit OK yani non son muta sali vidéo na yeka ke komi oh complexe ya botika complexe c'est foutati complexe me makabisi kama be vous comprenez Luka actualité non ça l'actualité ya bato ay belé terre en internet oh ya zo finga manix oh ya fingi riti oh ya fingi nani bongo Marie Misambo balo bela Marie Misambo te boniko Marie Misambo Jésus Marie Misambo ngaza nani ngo mwana Yesu kuta kufa kine kuluzu pola biso to zo bomo ya seko ba finga ngeti lelo bandoki bonyora Yesu bongo Marie Misambo ngaza nani ngo oboniko azana nyango biso mama ba finga matilelo yek ba finga te ba lobika comportement sana mokili Chantal osa kufu ba Chantal ndoko finga batu oui oh azana nyango Jésus mwana nzambe akufa kina kuluzu pola ngana zo bomo ya seko na ganga boyo ko bofunga mama toy Marie Misambo za Jésus je le répète azana ni c'est pas un Jésus oboniko Jésus kutafunga matilelo mwana nzambe bo expliquer ngani
on va expliquer nga nini yango ba boyela nga trafic internet ba film mususu ba tu mususu o Chantal nga zawana ba fan mususu ba d'accord te o fingi Marie Misambu voilà boyebeli Marie Misambu na lia balaka mariage apulon bola sanga vidéo ya Marie Misambu bola sanga sika Marie Misambu balade o boni na ba trafic boyeko mutisa kufa mo ba mama obno mo finga rabutu mo itonga poka ba kufa te ba ne vivant o boniko to benga nyama na kombo na ye ozaka salope ozaka ndumba iveko molaso mutu mo balenga na bouchard azate bo se prendre bouchard ngo kangama o boniko bona ba trafic ya batango boya ba héros yo ba ndeni na et Jésus ko ba finga ke tilelo ba satan ko da boya roto sa maloba Jésus tilelo yango to bunda usala ba prière po to éliminer d'esprit des morts to éliminer d'esprit des mabe yani nyango na batango boya yani nyango fa ma parole ça loba ki pom ni nango tchanga l'aise dikam ni nango na meda ka bino bandako na bino na ko senga mno ba mai so na ke pa na midi kata sani nanga na ko lire na midi na lutu nanga oyoki si je viens manger chez toi le matin petit déjeuner casse les bols on se comprend casse les piles ma pa na bois quand on jette les pains pas midi chez toi pas le matin chez toi pas petit déjeuner chez toi chez moi tout ça se passe ici chez moi c'est ça ni nyango boy na ça qui m'appelle baba ndo batiko benga benganga na ça on a l'esprit bien na ça ma bien vous comprenez et ni nyango so ma paradis ya salika émission ka Chantal et comment c'est quoi cette histoire là bah tu combien va ça la émission na dire maman ngala oka moi ba actualité sur internet bon actualité bongo tout le monde mérite misamba penda zana soki aboti to ya ko lobela ngo pas moi na star pour maman na zala star oui c'est comme ça pour Michael Jackson bana kufa to ebite pour Michael Jackson na kufa to ebaka to lobela ngo po ba bana ba star ko za star ndia makambo net Chantal bola so akufi ba ne ba star ba ndoka ba photo bana mama paradis star photo check ba selfie pas parce que là problème ni non ni nyango coaching ozwaka coaching mabe coaching ana simbi na ngote coaching ana ngama na dans 1000 j'aime donc ça veut dire que ma pardi bien parler ma pardi bravo Chantal Bola babi ka vérité me te blessa ka vérité jamais maloba lukuté blessa jamais ba pasteur na finga ki be ba pasteur lobi na lobeli ba pasteur bokote bikamba pasteur te point ba pasta pe na kalinga ki bango lobi na mafuta mbila ile lichololo pilipili na mungu ekota bien abotata samwako oboniko ya ndeni nango ma paradis na ndeni boyanga nani yango boyanga nani ngana na lobi likamuna nga muta ya boyanga nani mabome sala noso ba page si bazwi ba bike reine akoyaki pa reine ngali furia ye reine akoyi pam na pesa li ba vérité to linga la vérité sous la jaka na pesa li ka vérité ko pa munina ba page bazwi YouTube etomboki lobi YouTube etoboka kitina Togo ba togolena ba chino ba benga nga babizaka bongo ndonza wa mystique YouTube etoboka ki po reine vraie chérie vraiment boye reine nandenga tango sans bacille ya sang rouge à lèvres mbebo naturel fille de bachama lingana zala boye suki ku Barbara asalenga na epte so suki komi condamné à mort et lui ko longwa te fona mona mo Barbara la sucette Frida kutsa pikola keza po amne actualité zo le kana na Facebook ko to Frida bela nga masala ngo sali bien mission mais ko finga ba pasteur te folo bela banga te Frida kala kite na finga kite na finga ki ba Moïse mbi na ba mo pesa ba mo sala mo kilima be d'abord bo se pende ba pasteur ba la bala ba voiture bo se pende ba comportement ba pasteur congolais hypocrite yesu ko ba finga ya kufa mwana nzambe ba finga geti lelo bo se kama sola Marie Misambo kufa wite bika kufa bo mama so bo finga ba kufa mama ngana vivante meta kufa kunga na 11 ans no ba toboli ngana nzoto te mama nga kufa à l'époque akufa ko liboso ba Marie Misambo boya ko fingela nga ya butu mo itongo pokwa oboniko balobola mutu mususu bine swabino yesu kutu mwana nzambe ba finga ke tilelo pa ba satana ba finga yesu yekuta kufa ku mwana nzambe kwa masumu na biso to bengi ka nyama na kombo na yesu kili konka kufa to ba kili konka kufa ki mwa kufa ki ba spika ngani ya Chantal aso na ba kufa oboniko na ina lobby na pesa li na leki nzela yani nango mutu d'accord te na likamu nga na d'accord te na journaliste na panza sa na d'accord na likamu nga te ka ndenge bimeli pe ndenge ozale la pe ka ndenge ko tikala on se comprend nga bala
nga na bala na bague muta be nga ta lobala nga chanteur sali vidéo poanine na yoka te s'il vous plaît na sala rando te pona zonga rando jamais mais na droit au loba comprendre Chantal Bola bala bon mon fête na Paris plein de champagne plein de whisky bo cha tembe na zonga sa fête na mire on nga na balade na bala mo ba ka nga se monte fiancé ba bité wala mariage nga bité fiancé roba kanda ya kanda ba fan ba somba robe fan fanatique abi al somba robe ya kanda Chantal Bola, c'est quoi cette histoire-là? C'est quoi ça? C'est quoi? Non, bah même en français. Et toi, on a la liberté, chacun fait sa vie, wesh. Et si on a une actualité, tu as combien de fois que tu as dit en actualité? Bon, on a tes vidéos à 100 rand de tala. 755 à ligne. Non, ok. 700. La vidéo à rendre au fin à 600. Wolo, yo. Ça, c'est Maman Paradis. Droit parole. Droit parole. Na au fin à mutakufa te na que l'obika vérité suis nani. Et suis nani. Moi j'insulte personne. Moi je dis que c'est seulement la vérité. Je fais mes affaires. Dans le bon français comme ça. Bato bo mema rapport pa mbila mbila emoko. Moi ni vidéo nanga, ba vidéo tout na ça za contrôler pa mbila. So bo ebité. Ngam na kenda commissariat tout na ça la ka interprète ça za contrôler pa mbila. Bon ma bon na mitu na bino. Bino ko mo trafiquer nga. Bino ben sanga na poto. Ben ça la poto. Et Chantal elle a 37 ans. Non, elle a 37 ans. Elle a quitté agité la maître agité. La FCB no tu na koksa 60 ans dans un internet. Donc bino mto eba. Abi dans zaka bébé. Anel ka ballon d'or anti terreau bébé. Poupée barbine basilipo bébé. Chocopi ko lina machuda bébé. Eh ya ba oyo wala nga trafic mo boy motema chuchu kaluji na moni ozana ya yo ngana lo sako swage le kaki toko nini nga trafic mo ba ero na ndako na futela shenga nava na linzanza tomate nava na linzanza Thomson nava na linzanza ya madesu nazana bag na bala apina lo banda ko na obima te na longwa te na linga a trésor so ki denda ko msusu trésor na boke na bi papa nga kaka aw ndako na ke chabana nga na okende te na olala wa na robota bana 10 heures la ndako ka ya mukie to zala nga na kulula Chantal Bola ngeso ma parade na pesa maboma so na pesa liboma na internet vous comprendre que la yaki ka lobby na leki na nga kaka ya vite fait mais bantene mati ba fan obino bo d'accord te o bozaka ba fanatique Marie Misambo mutu dans la fan na e netinga na la fanatique a faire ma fanatique vient nga fali pour di cap la merveille vient nga Ntsone Mupanzi Kofi Olomide Antoine Mupanzi ta ba fan nga na za namba musique bon ce qui musicien moi akufi na ebina nga yeta akufi be sko ba za salama be na mukili siko ba lobela ngote pona ndeni nango nandeni nango ya maya kitoko belestima nandeni c'est Chantal Bola nga ba pesa nga ko bakanda te nga na mutaba kanda te na mutaba gentil yo na yesu na tongo tozanga pete na poko pona poko numéro de téléphone et monsieur continue dans ça musala nga j'ai fait mon travail petit nanga siko za la personne ba moto yo bika moyen za te ka ya pa a parler na mon on comprendre les gros bisous siko za na bano na ba misatu batela bana bien yo mo komika sika na lobi komi vous comprenez. Et elle non. Et là ni ngo vraiment ma pas de ça l'émission na leki mutu nio so ça l'émission. Actualité za internet yaya kutuko ba lingala ba yaya ero mwana poto botama na poto. Actualité za internet mutu tout. Tiens chérie, tiens. Yango na bébé. Rien à faire. Bat batanga ba créer makambu, bat batanga ba vana na bande l'école au créer. Alors que non ndeni. Oluka mndenga media to bima ndenga media salamu sana yo. Oh, on a ma pas biso yebo di embelate. C'est normal pour la mola kisi, faut di embelanga. En tout cas, bo bima na vina. Nga bima na ba vina bino kuta yeba ku ba vina binote. Bolia te talinga kote. Nga ta la ravia jona nga na ta ba petit na nga na ta mamu na nga. Zongambran. Bana mitala nga na ba fine na nga balanda nga. No ka so ifani mo ka longwe. Be de fine ba longwe. Ba fine so ba sili. Ah non. Je suis désolé, motema tutu kaluji lo sako lisusu na ebisao. Tutu kaluji akucha libela. Obina ndombolote yo nani. Sia bazui wapi. Ça c'est Chantal Bola Maman Paradis. Komi nini yango.
nene lobeli petit abina kuna bina petit na suka petit keba manix ne zala so manix asali so bavanti ka biso mto ya kanga mna na ko finga manix amwa na star ba lobela bango so ba lobela ka ote ba chaka okate oza star te ngasko na kompananga na star parce so star aleki kaka molakisi suku molakisa television be ko moleka ozota nani ota la maria biota la bijou mo bonda ozota la nani abupia arrête hein tu vas aller faire dodo bébé OK OK? Oh, oui, allez, assieds-toi là. Assis dans la chaise. Allez, assis. Oui, là. Assieds-toi. Merci. Et non. Oh, actualité dans la Facebook. Moi, na biso à Bali. Moi, na kutu de leki. Bon, na robot maman m'kolo bongote. Bon, mani sim da deviaza richi. Sugi richi misamu. Sugi misai. Sugi misili. Hein? Mani sim da deviaja oya nina bagyo ko boko ko katama sab no pasi bolongo na bi wana na chabino bi kitunga balenga ngo fimbo mkolo wana kitunga Chantal bola ko bala te Chantal bola neni ne bu kitunga bu papa paradia eli bande ko ibu neni komele kaza masanga tia tangi bo papa lupango yo lingini noko na lingi bo epia bo neni bo sa farti andeni e sal papa ndeni ngafo me manka wa disala 5 millions ndeni ngafuka bien ka bon kalbande ngona ka ndezala elle bagi na mosapi ndindon na ko bota riti misei soki misei wana te ngiti misamu na ko bota eta Boma, famille riche ça nini. Mais famille riche boke mona ba police, famille riche. Eh. Moi la star to lobela riche tina suka so pa boti to lobela On se comprend. To solo la riche. Riche so ke pente mu kinza to moni biso so to lobela pas moi la star. Netinga ma paradis so na subi na nzela mta junga imati bo lobela nga yango to molakisi. Molakisa lekaki badendo baye molakisa lekaki molakisi c'est Chantal Bola maman paradis quoi po tu fais toi nanga na ndeni nga ba tu fera étoile nanga te ngala mwana nzambe na lali na mona su menace mota na su bitumba na butu te lorote na zo pe lorote ay zande te kata baba ndima yo tumbande to musoni bebe se mbisi motema papa dudu mbisi bebe se dumu Frida ba charme ya ba chacha donc on est na na ba Frida ba charme ya ba chacha ba charme ba charme ou mena ngwende na odi c'est un peu ça quoi nini ngo na côté internet na sala mamunanga botika na sa mamunanga na finga mutute na chrétien mutute na tumbola mutute na sala mamunanga mission au peuple congolais na congolais je suis congolais na droit ya kotemba mamamboka na za ngolaise te na za congolais Brazzaville na congolais Kinshasa pour na famille ngeso na camerounaise te na za ivoirienne te na za antillais te je suis pas française je suis pas une américaine na camerounaise te je suis congolaise dans la défendre ma belle na mwana mboka riti misei riti ndenga zana soki misamu aza congolaise obiso to zanga ba âge ba riti ye ma maman so bana ba âge ni ba bana ba âge ba 18 ans to nobeli mwana siko tshelu sapi ndenga za kanga ba mikolo ba bi mwana keba zala éveillé donc moi na date vendi na perti au père de Chozemi et comme que makambuke manix ya obala yo ça veut dire déjà nyon sont bien donc petit za ka tempo vidéo na ngeza na boko songo 10 fois na fingi Marie Misambu na fingi nini Marie Misambu nini moi ça na fingi Marie Misambu na fingi nini non mbona na habite bando benge bula nana habite quand on semble nzamba lukuta bon ça sembla na répétant je le répète na répété nana yebite que Marie Misambu zalaka bula sambela nzambe lukuta nana yebi ngote na répété 10 fois ou 20 fois 3 fois 40 fois mais alors j'ai pas le droit de parler c'est quoi ça et comment ni non ngana vie na ngana bien na vie na ngambo se tromparaté ngaso bana mambo batindela ngambo bafana batindela ngambo parce que obina osala pa musala na lobby ah maman lobby mais là moi j'ai batindela ngambo na nko na lia ngoma na nko en tout cas na lia ngoma na nko na linga mama mobile na kanda za assassin bon criminel na mobile na linga ke ka bongo bona mafinga mo boyela mobile na ngate boyela Chantal tege ye panzi biso be sali biso le côté non rien du tout
ka bilobela bo voiture na mo batumbi biso voiture mobile na ke musana voiture batumbi voiture banani biloba loba ya banani biso voiture za Peugeot wana Peugeot boyebi Peugeot ndeza Peugeot za bongo te tumba mi scalette Peugeot za bongo biloba loba mobile azoki manda kuna zakana mobile na tous les jours maman te lobi na vidéo abimi na tonga ke musala yo kasi muto mbila zo luka ye mbila na pota nel ka ballon d'or à titre bonjour à toi ma chérie tu vas bien boni papa abiso o balela biso pour que neka pa balela abala mobile papa abiso balela biso boni gigolo na biso ya bogor ya bogos papa jimele sika za na pression matondo mingi chérie chérie na biso mobile nel ka ballon d'or basa mabala lina matuda motema maître vanda mubobo poupée babili motema ige basa mabala ka biso on a rambe na ndako toza ba bagi na maboko ya Maria Belestima bagi na maboko kinga sana suka bagi bijou mobondo bagi mama abupi ya bagi lumière de mi bagi emerald de Gucci bagi petit nanga de orchestre pe karaté to kende fetcha libala yango za nini ezaka nini Marie Misambu la kufaka bibembe bimaka ba ikufe mutu to finga na fingi Marie Misambu te na fingi Marie Misambu te oko finga muta kufa bongo Yesu kuta kufa bo finga Yesu tous les jours bo finga Jésus tous les jours bandoki ba okende ko lokeza ko finga Jésus te la yo zo kende ko tonga nzamba pekisa ili kambo na Bible ko sala ngote ko tonga Jésus te bozo tumaka bana moto eza ko manquer Jésus respecté oboni ko yaya libala ngako mo tufe bino eloko bo sala ka tuba bebisa libala boko kana bino pete nazanga na doa koloba boni ko boko tufe ngata tiawa te na doa loba muta pekisa ngako loba zate ba pesa ngane ba mibeko pa juge la msu boye barate biloba la ba bino su boya ko loba na tala bino na sekaka avant que juge pesa ngane mibeko ngana kata de rando lo na bo fula matoi na bino boyo kanga ngasi na kata rando na moni na bundi ba rando na zu ba trophée trop vous comprenez na bundi ba rando na zu trop de trophées na comment boya succès na boy na succès à rando je veux pas ça et sali ba via batou et na sanga ba bokilo nzana ba semeke ba pesa nga ba conseil taka to bala to bimisa la mbongo mama swarabi ba balinga ka sala ka ba video na ndenge no tika na buzoba pesa buzoba rando quand eza buzoba eza ma libulu ya niese ka kenda ko soke to kena weso to fumi masoko nia wane kichwa makasa na ba nia ba mbuma wana ya wana rando te buzoba na zaku ya mo santel ba video na sala rando na tena c'est kana bi onga te pardon chantante ba héros 1000 personnes en ligne. Mais bino bo vendre bo na rendre bo finga bo zora sur 1000 personnes parce que pourquoi ba tout ba comprendre bino ba bi que la tête est bien té. Voilà ba problème na mitou. Voilà ba problème sérieux. Au matin ma parler mo la kis 1000. Na ndenga tongo. Ya émission kuna poko te ya tongo ka ko pese la bino. Ya wali kamongo zani. Bo finga nga ernios. Oh, actualité zo le kana mokili. Moi na star abali kuta ba kangele lupango. Nga robota rythme sei wana te soki misambu na robota yete moi j'ai 37 ans na koksango pe j'ai 37 ans moi na nga na bota moi na nga arnela na bota moi na nga zara na zozemi moi na nga mine na koksa 18 ans pile na bota moi na ngai le jour ma fille elle a 19 ans moi na nga mi balé elle a 17 ans et demi ya mi ça toutes ces sergines obo silisa na kofinga a koksa 8 ans